La foi, c'est quoi? Conviction. Dès que vous êtes convaincu na mutema na yoke eloko moko boye ko sale manavi na yo ata zambe akoko bloquer ngote ye na ke muska na lobi ata zambe akoki ko tele mangote parce que zambe ye moko lobi e sale mela lo lenge ondimi. Bonsoir maman. Bonsoir. 26e année à célébration de la foi. Pourquoi célébrons-nous la foi? Est-ce que Ezamotuya to célébrer kondima? Oui, Ezamotuya to célébrer kondima. Nous avons célébré kondima na biso kota la misala o nzamba zo sala kati na biso. C'est pour cela to yaka ko célébrer kondima na biso malgré ba difficulté makambo ndenge na ndenge me nzambe wana zo batela biso. Eza raison to yaka ko célébrer foi na biso. Lelo papa pesi tem moko ya motuya. Pour na yo na mokuse o kangi nini o retenir nini to o simbi nini na temo papa pesi na simbi ete papa aye ko lamusa biso lisusu aye bisi biso ke toza na pouvoir ya ko kanga d'abord minoko abenemi na biso pe aye bisi biso alobi molimo santo afungola biso misu to mona batu nini toza na bango pembeni na biso. Nde loko na retenir yango wana pe na pesi papa merci pour la révélation o eza lokola alamusi mafuta moko elalaki na kati na biso po na nga mafuta moko elali elalaki elamuki lisusu pe mayele bakisami na zwi mayele moko akoyeba nani oyo naza na epembeni nani oyo nakoki koyebiselika munanga nani oyo nakoki kopartager na ye na pokwa lelo loko na kangi yango wana balandia sa marche bazotala yo okoki korapele bango kombo na yo. Oui, Naza, maman Richesse, Kinkela,